Tata mwana pe tata mwana mon centre tata nzambe kosi tata simukimba totonyo gotoni pamba toza bolingo ya yango to sengi bolingo sipamba te to sali we sepelisi te to zaki ba we yo so conception le ko papa ya yinga yo lobi était 6e jour au pesi biso kasi ya 7e jour to pesa pa na yo papa lelo zali ko la yinga continuité na yo ya le 17 mars papa koloto yo silaki ko kabola nzoto na molimo ya solo papa place bino bozali kotala mokili oyo etondani na pasi na mawa na makambo ndenge na ndenge tosengi mawa na yo ezala kati na biso mokolo ya lelo ya yenga papa bana na yo ya mokili mobimba na baoyo bayebi yo na baoyo bayebi yo te basili kobelela yo na baoyo bazali kobelela yo na solo na baoyo bazali kosala assemblée ya kobelela yo bazali kobelela bato mosusu kasi balati elongi na yo papa yo tela biso mawa bato nyonso bazali kobelela beli moko papa kimia na nzoto kimia mpe na molimo kimia na kati ya mokili oyo bino bomondelaki mpasi kimia na kati ya mutu oyo bino bosalaki papa kulutu mutu oyo osalaki yo olobaki créant l'homme à notre image selon notre ressemblance kasi elili na yo papa kobanda bino bokenda te na mwa ya lelo papa
moto oyo salaki azali na kimia te, moto oyo salaki papa azangi discernement, moto oyo salaki azangi bososoli, moto oyo salaki abalukeli yo, moto oyo pesaki confiance papa. Papa kulutu, papa kulutu, papa kulutu. Lelo kaka soki tobito bila likambo na yo papa, boteyaki biso uta kozalaki na se ya ntango. Na ntina ya kokanisa ete ti okomaki na niveau ya koloba ete boreketaki pourka bosalaki moto, osengaki na papa mfuma mbanza mpe papa mfuma longo, bozwa bana na bino, bozonga na bino, parce que bato yango oyo bino boyeli bayokaka na bango te. Kasi bapapa mbanza papa mfuma longo boyokanaki bango batikala, papa mfuma longo baki bopesa nga tana kokasusu kote ya bango yango tokofi na mokolo ya lelo. Kasi papa batango oyo bino bobetelaki tolo tokomi mitema makasi lokola libanga. Les seules punitions nzambe yopesaka kati na mutu eza kaka moko, okopesaka mutu mutema makasi po koyeba mabe azali kosala te. Mabe tozali kosala ekomi malamu, malamu ekomi nango mabe. Kasi papa nini toloba bosili koyeba nzambe ya mawa? Lingomba na yo ezalaki lingomba moko exemplaire, lingomba na yo ezalaki na bosolo na bolingo. Kasi place ya bolingo yango tobongoli komi haine, place ya solo yango tobongoli lokuta. Papa na haine na lokuta esalisi biso hypocrisie. Papa mfumalo yo bi hypocrisie ekute biso cher na ntango ya lelo. Papa boyokila biso mawa, soki bozali kaka bato nyonso bazala likanisi moko, bato nyonso bazala liloba moko. Papa pasi bato mosusu bamerite pasi bazali komona ntina mwa ya lelo te. Papa kimia na kata bandimi na yo, kimia na kata gouvernement ya RDC. Papa tobeleli yo, papa telemi liboso azali mutu yo lata ye oyo ya koloba papa ekota pa ya banyama te, kasi pa ya biso bato ate ya biso ye moko pa miteya po ete lobi ebakisa biso impuise na ndenge ezali mwa mpe bolingo na yo oyo nasengi ya mabe nzambe ya mawalimbisa kokisa biso pamba te tomikoki te, tozali bana, tozali koyekola kosenga mawa tosengi na yo kobanda lelo ekili ezali suka okongo ya tata mwa epe tata mwa santo. Amen. Le psaume 134, 1 à 3. C'est loué, c'est loué, c'est loué, Molongele, Musalaye, Luvukamu, Ngele Kwatata, Ngele Makangolo Zapa, Kaditangwane ya Salailu. C'est loué, c'est loué, c'est loué, c'est Bolongele, Lusalaye, Luvuvamu, Ngele Kwatata, Ngele Bakangolo Zapa, Kaditangwa Meya Salailu Ngini. C'est loué, Ngele Kwatata, Ngele Bakangolo Zapa, Kaditangwa Meya Salailu Ngini. Beno Bako, Bekondo Iluvi, Mulupangula Meyondongo Ilusisidi, Luto Mafwanda Ye Lulunda Mama.
kizobakiani beno bango Sokanunga komuna kizobakiani beno bango kamono iluvini mono bango na mena bango ilusisini luto mafana ye lukunda manguna me mono kisisini mono kufunda bo. C'est loué, Sola sikubisa lukanu yoiko C'est loué, Osokenunga komuna kizobakiani. La deuxième lecture, nous l'avons tirée dans Exode 20, versets 1 à 17. Exode 20, 1, 17. Nous poursuivons la lecture, toujours au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, « Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, biso emona
pour les malades, pour les affligés, pour tous les fléaux qui nous environnent à travers tous les pays du monde entier. Nzambi kwange mfumu isya minanga untisiko luzalo lwame ya kusadila yasikila munge Nzambi kwange ye mfumu isya minanga untisiko Nzambi kwange ye Sei mwana velela Tata Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tasimuna kimbangu papa kulutu pambanza pa mfumu alongo papa tufuka manovu tola matondo nge Nzambi tu ase mwana velela nge utukebelenge papa fuda vimba utumisinikia tutondele utukebele durant toute la semaine papa tu anangolo twisi tumtia mingu kinange sadimi samba lumke samwara obekan longo kya sambu nzanzambi zubringi tukasuka pasiba lomo nge Nzambeto musa salutiaku musa sange Nzambeto elo mana mange nge Nzambeto bentu na tomu kambe twisira fuluki kitondere unakiba tukebele papa bakaba takuzomana nzira mkampo akaribao mena mumalu muzitre muzibato muziavion mukamno bayin ko ngay bigo po akali ba bina lwa ko mbote mun wata konda yendi lomla nga bana bela mun pas muzinzo mun pa mzanzia mutipitar maboloko bifulu ya faso to lombele papa paswa yo ko mun maos papa bara ki kolla bakabi longon katu kadime yankatu papa una bigo watense ko bagam pasiba wasa bakabto na bilongo batawaso papa ngemo singe medese papa bagana ki kolla pasiba wasa bentu twisi mumpa kambe na yempasi papa zato esa mwanda vuke tumnange ungesuki wasisa ulimtia huru papa qui est le 19 mars papa 2 jours c'est le 17 mars qui notre c'est pas mon gini tu papa karaye tu bentu tu ngolo papa mukina mpasa kala kali mansanga mavaika ngamba ni papa mansanga mavaika mukira fête papa jira fête papa tu va ba tu salsa tu rana mange ta simba salutiaku ta salutiaku ta za bete isa ko tisa pilai ta suwa salutiaku munza papa basinza za wingi ta nzambe basimukimbangu ngoisa munzanga evunza evoro ngenza basimukimbangu dibunduri mosi fumi mosi ngenza basimukimbangu nzamvimba yange ivoro kwange papa nzamvimba ivoro kwange papa fumi mosi dibunduri mosi papa ngenza basimukimbangu beti bana bako twisi pa utusukula kwetu utuana mangi pa utasimba salto mwe kuzola ngi ngite takala moni mbwa sikala ki mosi fumura ki mosi papa utuana luzolo no luzolo ngi tanzambu ndo tuzolle beni mto kuzola pa utukana raspe papa karingi utuvamu fani to papa buno tukana raspe papa utukana man mangi pa simba salto kira kunantuana sambu ko munzanvi ba mun maoso mafuga mabafuga maneng lo mwange na lumikini ko le 17 mars bona fête mu koshino kayena papa na teknika le 22 mars papa fête mu koshino kayena mars ya 11 ngai papa utubanze utuarmange sambu ko munzanvimba mudibulu jo papa kubambe na yempasi unazi obuna maupito munu maoso papa unazi gouvernement yidika papa nemusei man maoso papa vugetu mnange ungeso yidikila pasiman mange malungana sambu kuma tuloma ta unsa kala yetu mkumba si imwana velela
Tata mwana pe molimo santo. Tata nzambe kolo Yesu. Ya solo posa na biso ezali tosenga mingi kasi makanisi na biso ezali moke. Uta mokile banda na biso loposo lo mwindo. Tata nzambe otindaki mwana Jésus ayaki na kati na se oya mokili na mboka na masumu. Ya solo mokolo batiaka na ekulusu abelelaki yo. Alobaki ke nazali kotika bino na grâce. Ya solo tomituna na grâce yango ezali wapi. Papa Simoki Mbangu oye na kati na mokili oyo. Pono longola biso na pasi. Otikilaki biso bana na yo. Bana na yo bazali kotambusa lingomba. Batiki bana na bango. Na mokolo na lelo eloko nini tozali komona misère. Tozali komona misère. Na mokili mobimba pasi eleki. Surtout na biso batu mwindu. Mikande ezali te, malade epai, bitumba epai. Ya solo. Na mboka Congo makile ezali kotanga. Na mboka Brazzaville pasi makile ezali kotanga butu moi. Na mboka Angola pasi. Soko papa grâce nino bino botikili biso. Soki lingomba kutu ezali kotangisa makila. Biso bakimbangisi tokoloba nini? Biso na biso tozali komiboma. Grâce yango ezali wa Papa Simoki Mbangu. Ya solo papa kor bazongisa na mboka na yo yelaka. Na kati na mboka na yo makile ezali kotanga. Na kati na mboka na yo bazali kopesa bana na yo ba poison. Papa ya solo yo kanga lisu moko. Posa na biso ezali ofongola miso noso mibale omona biso bien. Nani oyo azali kosala mabe, nani oyo azali kosala malamu. Na kati na ndaku na yo oyo ezali temple. Ya solo papa ngana chali banga na ndaku wana te. Bongo ba papa o ba nyokwama. Batombola mabanga. Babuka mabanga na ba marteau, na mboka mundele ezali na ba pareil. Mais en Afrique ba pareil ezalaki te n'époque wana. Kasi tala sacrifice. Malamu nino biso tozongisili mabota wana. Ba papa o banyoka maki. Tozongisili bango nini? Na souffrance na bango na likola souffrance. Papa yokela biso mawa. Ya solo tozali komona bandeko na ba prison. Ba miso bazali kota na ba prison pona pasi. Eleki. Amoni bisika ko kende te fona yiba. Ako yiba ba okanga ye bazongise na prison. Ako yiba akoboma pona nini ke akima po mutamona yete ba okanga ye bomba malade toloba kutute mundela ko sala kisi na mboka na poto akena komekela ngona Afrique na nzota mutu mwindu mabeli ni biso to sala na mukili oyo to mitunaka sutu ngai na mitunaka. Est-ce que chance yango ezalika pona mundele? Est-ce que mayele yango ezaka pona mundele? Bongo biso batu mundu tokoma mayele mukolo nini? Ti mukili kuna yokufa ezali pasi. Papa mayene sutu topesi na maboko na yo. Lokumu tozongisili yo. Bongo biso opesa biso esengo na biso mukolo nini? Na suki boye na komba tata mwana pe molimo santo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tata nzambe kolo Yesu Kristo, tata molimo santo. Papa Simoki Mbangu. Oyoki libondeli esengi mama. Oyoki po esengi tata. Kolo na biso tokoloba nini? Biso tozali ne kimelo musute. Yo kaka nde bomba melo na biso. Na tango yo tozali kosenga pona paso ezali na mokili. Pamba te yo papa lobaki yango ke biso bakimbangisi nde tozali baponami ya kubundela mokili oyo. Toyebi ke tango bitumbe kotaka na mboka na biso nde tango wana yo papa de ngenda kotielaka biso prière le 6 avril. Pengu yana yo emonanaka. Papa tokoloba nini biso bana na yo. Tala pasi na se atango na ba hôpitaux esike ezali kobundama bitumba. Bapasi ndenge na ndenge makila na yo za kosopana ya bana na bato ba oyo sala na lolenge na yo kolo kotala masumu na biso te parce que tozali kaka bato na sa tango
kende na ba hôpitaux na ba boloko même o basala ki mabe papa bongola bango pamba te bakoka kosalela yo nzambe na biso tozali pe kosenga na tina ya mama na biso mama Neli Kisolokele papa wana zali mwana na yo mama Kitudia papa pona nini pasi tango nyonso bokanisela mwana na bino bokanisela ye toyebi ke bino bokosala ko ya minene soka komeli biso tina mokolo ya lelo tozali kopesa ye na maboko na bino papa biso po tofukami awa mboka toye ezali mboka ya pasi na mboko soko zangi mukanda okosala ndenge nini bongo tokotonga lingoma na yo ndenge nini soki tozangi misala pesa mikanda na baoyo bazangi mikanda pesa bandako na baoyo bazali koluka yango pesa pe mabala na oyo bazangi mabala surtout ba mama na biso papa na biso yo yebi ke mama tango azali na libala nde akokima masumu kasi soka azali ye moko azali exposé fungola nzela ba mama babala mingi pe babali bazangi kobota pesa bango mama mwilu yondo pesa kabana pesa mabota na ba famille wana eza koluka bana na biso to boti na mboko oyo bango nde bazali relève na biso kasi tala papa ole to lakisa bango makambo malamu baza ko assister na nyonso biso tozali kosala kasi papa pambola bana wana na ba étude na bango bipai nyonso bazali kokende pesa bango ezangi bango po lobi biso to kolemba lobi biso to kokufa bango batika na lingombo me batala kaka oyo ya malamu moyo biso to tikali kolona batala ya mote lingomba na yo yango yo papa Simon Kimbangu lingomba na yo monela ki passe 30 ans de prison 120 coups de fouet yango yo tozo lakisa yo yango te to sengi kaka ndenge yo bandai koloba yo papa mfumu mbanzi kelunwani na dibundu kalu ya mudi dibundu kwa banguluko biso bana na yo na sima ya mwana yo mama Christine totelemia na paroisse ya Vitry pona nini kaka pona koluka bomoko ya lingoma na yo ezonga moko ndenge bino misatu botikelaki yango ezonga kaka ndenge bino botikelaki yango pe makila na bino pe ezonga bomoko pamba te soki bango basangani nde elonga pe kimia ekoti nana lingoma nana mokili tosengi bongo tika mapamboli ya yo nkolo Yesu Kristo na bolingo ya yo nzambe tata na biso pe bosungi ya yo tata molimo santo ezala na biso uta lelo lobiko na lobiko na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Munzola kwange yese ye mwana imwanda velela tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda matetenga matondo yengemba tuvutiruka beno batatu bandongo nkenda zenu za mbandu kambandu tata nzambi kolotolo mukuzaba ngekutu muna vutu na kunchantangu watufilisira mwana wako Yesu Kristo isitufila masumu metu bika mkumbu wako yezituswa tata nzambi talabala baku bawasala mwana fuan kiako basari lumbi sambanu kyansambwani kikabeoka nlongo bafutu kili muna kiufuta kiaku tata nzambi bijili kwange yesedi yetu mugana kwa dibundu kabudiri babakidi tata nzambi na kwa boba bakidi na balumbulo baka bika tusanga sa lumbu kiuma kimushi mpasi kumantuala bitobansu watugana luve watugana mwaye pashitwa tula diamu di muna ndonga ya wii nzambi ame nge kuserilanga mbongoko kudianga mdilanga mbongoko mbongo zistata zisalukilaga bisalu byako tukulombele tata nzambi sarsa kuna muntu na bana babakini balumulo baka sarsampe mbongo za uzi tata nzambi mpasha wasaku munazo za serula bisalubi yako nsambu tulombele kwa za vyaka na makanda zindinga nsambu tulombele za vyaka na kwa parwasi ya Vitry nsambu tulombele bika za vyaka na kwa mama dietu tatutuarisa diatsona mwana nkandako luvijiti sabana bakulutuarisa ngomokinzambi tata nzambi ni momu tulombele kwa beno batatu bandongo muna nkumbo se ye mwana ye mwanda velela amen. La troisième lecture, c'est notre texte de méditation de ce jour.
Nous l'avons tiré dans Romains. Romains chapitre 12. Romains chapitre 12. Versets 17 à 21. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Au nom de la Sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, Seigneur, nous te remercions encore une fois de plus pour tes nobles bienfaits. Comme nous l'avons entendu dans les précédentes prières. Seigneur, avant que nous n'ayons connu ton nom, tu nous as connus. C'est pour cette raison. Christ est venu pour le rachat, pour nous sauver. Et Papa Simon Kimbangu est venu pour le rachat de toute l'humanité entière. Seigneur, je suis choisi parmi mes semblables, parmi mes frères et sœurs, pour parler de ta parole. Je suis indigne, mais Seigneur, toi qui sais parler à travers les hommes, utilise-moi, Seigneur, habite-moi. Tes enfants ici présents, les mamans ici présentes, les papas ici présents, ils ont besoin d'entendre ta parole. Ils ont soif de ta parole. Seigneur, habite-moi. Utilise mon corps. Utilise ma personne. Utilise ma bouche pour que tout ce qui va sortir de ma bouche soit l'objet de ta véritable parole. Pour que cette parole, Seigneur, le jour où tu viendras juger les vivants et les morts, que les mamans ou les papas qui sont dans cette salle puissent hériter du salut. Voilà l'objectif que tout chrétien tient à atteindre, celui d'hériter le salut. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Maman, aujourd'hui dimanche 19 mars, mais lorsqu'on parle du mois de mars, nous avons beaucoup de souvenirs au cours du mois de mars. Pour aujourd'hui, nous sommes le 19, disais-je, mais tout Kimbangis sait que le 17 mars, Papa Kuluntu, que nous appelons notre Dieu, nous avait quittés humainement le 17 mars. Il nous a quittés humainement à Bruxelles. Nous le savons. Nous savons tous, nous avons tous connu sa grandeur. Papa qui solokele, Lokelo Charles Daniel. Qui était-il, Papa Charles? Tout à l'heure, je viens de le dire, Papa Charles Azalaki Nzambe Nabiso, chef spirituel de notre église de 1959 à 1992. Chef spirituel de l'église kimbangiste. Et en dehors de ça, Papa Charles, de son enfance, je ne veux pas faire la biographie ici, la biographie détaillée sera prononcée tout à l'heure. Nous savons ce qu'était Papa Kuluntu. Je vais m'arrêter là. Papa Kuluntu, c'était quelqu'un qui était très aimable, souriant. Quelquefois, ils aimaient aussi rigoler. Quelquefois, ils aimaient bien plaisanter.
digne de foi, il était une personne digne de louange, vertueux. C'est pour cette raison, aujourd'hui, nous allons parler du 25e anniversaire depuis que papa nous a quittés humainement. Je dis bien, il nous a quittés humainement. Spirituellement, papa Kuluntu est avec nous. Les trois papas sont avec nous. Et la Bible nous le démontre. Papa Kuluntu atiki biso na bonzoto. Si on avait des yeux ouverts, si on était profondément spirituel, là on voit la photo de Papa Kuluntu. Humainement, on voit la photo de Papa Kuluntu. Mais spirituellement, en commençant par Papa Kuluntu, Papa Mfumambanza, Papa Mfumanlongo, mais ils sont avec nous, nuit et jour, ils nous suivent. Pourquoi? Parce que ils ont vécu la mort. Mort pour nous, on dit mort. Mais pour eux, croyez-moi les frères et sœurs, que c'est des gens, c'est des personnes qui ont vécu la mort et qui vivent éternellement, qui vivront éternellement. J'appuie cet adverbe-là, éternellement. C'est pour cela que tout le monde a bangoté. Mais ils sont là. Beaucoup disent, oh, papa na bangobe nous critique. Non. Aujourd'hui, les papas nous disent tout simplement les textes que nous avons lus. Ne faisons pas du mal. Les papas n'ont pas fait du mal. Papa Simon Kimbangu en 1921 lui-même n'a pas fait du mal à qui que ce soit. Il recevait tout le monde, les malades, même les féticheurs en Kamba, même ceux qui le critiquaient, même ceux qui étaient ses ennemis. Il leur donnait à boire quand ils arrivaient en Kamba. Il leur donnait tout. Les malades, il les a soignés. Les paralytiques, il les a fait marcher. Les aveugles, il les a fait voir. Mais à côté, il y a des gens qui le critiquaient, qui l'injuriaient. C'est pour cela qu'au Seigneur aujourd'hui nous demande, papa Balobi, que attention, nous qui les Kimbangis, ne rendons pas le mal pour le mal. Ne faisons pas du mal à qui que ce soit. C'est Romain qui nous rappelle ça. Recherchez tout ce qui est devant tous les hommes. Nous devons faire du bien à tout être humain, qu'il soit grand ou petit, noir ou blanc, toutes les races humaines. Nous devons les respecter. Ne faisons pas du mal. Pourquoi aujourd'hui les papas ont la vie éternelle? Voilà le grand secret, c'est celui-là. Ne nous vengeons pas. Aujourd'hui, nous sommes l'objet, nous qui sommes à Vitry, l'objet de tous les qualificatifs. Ne nous vengeons pas. Ne répondons à personne. Nous avons dit la toute dernière fois que c'est la douceur. Mais dans la douceur, on dit des vérités. Quand il y a une vérité, vous le dites, Papa Kuluntu là où il est satisfait. Parce qu'il aimait bien dire des vérités. Papa, osali boye, eza bien tena miso nzambe. Papa Mfumambanza nous disait, enlevez tout ce que vous avez mis dans l'église de Papa Simon Kimbangu. Enlevez tout ce que vous avez mis dans l'église de Papa Simon Kimbangu. Vous remettez tout ce que vous avez, que le papa a laissé. Tout ce que nous les humains, nous les chrétiens de Papa Simon Kimbangu, nous avons mis dans l'église,
Nous devons enlever ça. Remettons ce que nous avons enlevé. Tout ce qui est bon. Papa Mfumambanda toujours disait, toi kalami kamiamboa, tela mana yese kila kumusi. Toi kalami kamiamboa, ça signifie tout simplement, soyons comme les poils d'un chèque qui se dressent, qui se rabaissent au même moment. Ça signifie une personne. Nous devons être une personne. C'est le combat que Maman Christine est en train de mener. Soyons une personne. C'est la vérité, il faut la dire dans la douceur. Ce n'est pas un péché. Papa Simon Kimbangu atika 3T, atika 26T. Donc, c'est pour cela que nous disons soyons une personne. Ce n'est pas un péché, mes frères et sœurs. C'est Papa qui a gagné, même la Bible le dit, nous devons être une personne. Bon, ce n'est pas un péché de dire la vérité, c'est une vérité. Ça peut blesser personne. Donc, mes frères et sœurs, on disait que gloire à Papa Nkuluntu. Glorifions Papa Nkuluntu. Gloire et honneur à Papa Nkuluntu qui nous a beaucoup appris dans cette église. Papa Nkuluntu, depuis son jeune âge, c'était un homme très intelligent. Ça, je parle au niveau, par exemple, au niveau du pays. Un homme très intelligent. Il a occupé de hautes fonctions, de très hautes fonctions. Dans l'époque coloniale, il a servi pour nous le saurons sur la biographie. Et quand son père a été arrêté en 1921, lui il était arrêté. Mais les gens ont voulu le distraire. Il était aussi téméraire. Lui, il a dit ce qu'il a vu, il a dit de vérité. Si mon père ressuscite les paralytiques, il soigne les malades, il a dit ça. Malgré les oppressions, malgré la pression, malgré ses secousses, mais il a tenu tête à ces colons belges. Il a dit de vérité. Voilà. Ces gens-là, nos papas-là, qui ont tant souffert pour cette église, nous sommes là, maintenant, on est en train de rigoler. Pour si peu, on en fait des problèmes. Évitons des problèmes. Entre nous, nous devons être une personne. Nous devons être une personne. Ne faisons pas le mal. Ne rendons pas le mal pour le mal. Quelqu'un te fait de mal, il te gifle sur la joue droite, tends-lui la joue gauche. Mais le Seigneur à côté dit que ne vous vengez pas. Ne vous vengez pas. Si vous continuez à faire comme ça, vous êtes en train de mettre le charbon ardent sur leur tête. Ne répondons pas dans la douceur en disant que nous sommes des Kimbangis dignes de ce nom. Nous ne devons pas nous disputer, nous quereller et tout ça. Ça n'a pas d'importance devant Papa Simon Kimbangu. Ça n'a aucune importance devant nos papas. Papa Nkuluntu, du temps colonial dans le gouvernement colonial, c'était un grand administrateur. Un grand administrateur. Papa Mfumwanlongu, chargé de l'organisation de l'église, de toutes les difficultés toutes ces difficultés qu'il a connues. C'est vrai, son frère, Papa Nkuluntu, l'a donné un coup de pouce aussi, ne serait-ce sur le plan administratif. Il a été à côté de son frère pour l'aider. Donc,
Papa Kouroutou et Papa Mfumambange de leur côté, ils étaient à côté aussi de leurs frères, pour ne pas dire petits frères. Donc, tous étaient des chefs spirituels. Mais le numéro 1, c'est Papa Mfumamba. Numéro 1, c'est Papa Mfumandongo. C'est vous dire que ils étaient une personne soudée, bien soudée. Tout ce qui sort de Munkoto, c'est les mêmes choses partout. Vous allez à Gombe, c'est pareil. Vous allez en Kamba, c'est la même chose. Vous allez en Kamba, c'est la même chose que la Gombe, c'est la même chose que Munkoto. Oye, paroisse Yabana Papa Simon Kimbangu. Kelo Charles Daniel.
Il est le fils aîné de l'envoyé spécial Simon Kimbangu et de maman Mouye Lukiawanga, Marie. Est né comme son père et ses deux frères en Kamba le 12 février 1914. En 1921, au moment où débute le ministère divin de Papa Simon Kimbangu, il est âgé de 7 ans. Il sera donc l'un des témoins privilégiés de cette grandiose œuvre. Ce rôle de témoin va d'ailleurs servir de prétexte au pouvoir tyrannique colonial belge qui, lorsque le 29 septembre 1921 s'ouvre à Tisville le procès monté de toutes pièces et qui accuse Papa Simon Kimbangu d'avoir organisé un soulèvement contre les Blancs, à défaut d'avoir obtenu de l'enfant qui sur lequel est un aveu contre son père, l'expédie atrocement en relégation à Boma. C'est à Boma, donc, que va grandir le petit qui sur lequel est, brutalement séparé de sa mère, sa sœur et ses deux frères, eux restés assignés à résidence en Gombe-Kinsuka. Puis son père, lui, déporté dans le sud-est du pays. D'ailleurs, à ce titre, il peut être considéré comme le premier relégué qu'ait connu la communauté kimbanguiste. Il fera ses études primaires et secondaires en relégation à la colonie scolaire de Boma de 1921 à 1930. Une fois son diplôme en poche, Papa Kisolokele rentre dans l'administration publique où il fera carrière qu'il achèvera en 1960 au grade d'administrateur territorial. Il est important de signaler que Papa Kuluntu est resté vivre dans la partie occidentale du Congo, précisément à Tchela, jusqu'en 1960. C'est seulement après que le corps de Papa Simon Kimbangu ait été rapatrié en Kamba qu'il vint s'installer à Kinshasa en juin 1960 avec sa femme et enfants. Au cours de cette même année, Papa Charles est nommé ministre de Travail, fonction qu'il gardera jusqu'en 1963. Tour à tour, il aura participé aux 3 premiers gouvernements, donc le gouvernement de Lumumba, Iléo et Adoula, que le Congo belge est connu. Élu député en 1963, Papa Kuluntu sera nommé 3 ans plus tard président directeur général, PDG, de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP, jusqu'en 1971. Côté famille, Papa Kisolokele était marié à maman Pauline Nsaloulou, avec qui il a eu plusieurs enfants. À la reconnaissance officielle de l'église kimbanguiste, qui prit le nom de EJCSK, Église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Simon Kimbangu, dans une entente parfaite avec ses 2 frères et tous les responsables du mouvement de cette époque, Papa Kisolokele Lukelo, Charles Daniel sera désigné chef spirituel premier adjoint de l'Église. Il gardera cette fonction jusqu'à son départ en 1992. Et nous tenons à signaler, Papa Kisolokele Lukelo nous a laissé le 17 mars 1992 et se repose en Kamba, la cité sainte, depuis le 24 mars 1992. Comme je vous l'ai dit, chers frères et sœurs en Christ, Maman Christine Diangenda nous a donné des instructions et des éléments pour pouvoir nous informer et être aguerris. Parce que le bon combattant, celui qui livre le combat vrai, doit être armé, doit connaître le chemin qu'il a choisi, c'est lequel,
avoir des éléments. Papa Kouloutou est le début du complot visant la prise du contrôle de l'Église par les forces du mal en la divisant. Nombreux parmi nous, on était encore là. On spéculait. On disait, je pense qu'avant le départ de Papa Kouloutou, nombreux, chacun de nous spéculait. Mais le 2 janvier 1992, Papa Diangenda Kuntima avait donné le programme de leur départ pour savoir que nos papas sont des dieux descendus sur cette terre. Papa Diangenda a donné le programme. Il a dit Mokolo Mosusu Papa Koulouta Rokenda, ou bien Papa Mfuma Longo, donc lui-même, ou bien Papa Mfuma Mbanza. Et nous savons que ndenge takiko tangela bango ezalaki Papa Kouloutou, Papa Dialungana na Papa Diangenda. Mais ce jour-là, pesaki programme na bango ndenge barokende. Alors ce jour-là, le diable avait compris que ce qu'il cherchait, le contrôle de cette église, pouvait être possible. Et le jour que Papa Kouloutou est parti, le diable s'est dit, si lui il est parti, c'est que Jésus partira aussi. C'est que le Saint-Esprit partira aussi. Et qu'en ce moment-là, je vais régner. Je vais prendre le contrôle de cette église. Car c'est l'église de la promesse. C'est la dernière église du Saint-Esprit. Et le diable est debout, rangé pour prendre cette église. Mais ce que le diable avait oublié, que le Saint-Esprit est descendu sur terre éternellement. Donc, il s'est multiplié, il s'est émietté, et cela de génération en génération. Ce n'est pas pour rien que nos papas ont eu tous ces enfants. Les enfants que nos papas ont eus ne sont pas venus pour orner le monde. Ils ne sont pas venus pour avoir une vie ordinaire. Ils ont une mission. La mission, c'est laquelle? C'est de garder cette église toujours debout, selon la volonté de Dieu. Qu'est-ce qu'il a fallu faire pour le diable? Le diable s'est dit, il y a une promesse. Le premier verset avec promesse, où Dieu garantit la paix sur terre de l'être humain que nous sommes. C'est le verset qui dit, honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent. Notre papa Distel. Kimbangistoye. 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 Merci. Okombo ya tata ya mwana peli momo santo. Ya liboso to sengi bino merci mingi mingi na mboto bosili ko pesa biso. Tikete tata Nzambe nkolo yeso mesia tata Simoki Mbangwa kwa kuzana biso. Azala pena bandeko banso esika bazali. Bakwa ko pesa biso makasi. Ba pesa biso oyo ezangi. Ya solo lelo yali continuité ya yali 17 mars mokolo Papa Kouloutou atika kibiso. Papa Kouloutou ye! Papa Kouloutou ye! Papa Kouloutou oye! Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Ya solo nakoloba mingi te. Po papa pasteur asate biso kitoko. Alexis biso monene ya Papa Kouloutou. Alexis biso monene ya Papa Kouloutou. Po mingi peto koyebaka na biso pete.
ya solo papa kuluta azalaki nani? Papa wuti koloba na biso yango biso banso toyali atoyebi ou bien mokili mobimba yeyebi papa kuluta azalaki nani? Nakubandela Matei te. Mwana liboso ya papa Simon Kimbangu oyo biso banso mokili mobimba bazali koyoka, bazali kobelela kombo ya papa depuis vendredi oyo mokolo papa kuluta atikaki biso. C'est vrai mokolo yango yake ya pasi, baoyo basepelaki baoyo toyokaki mawa tolelaki tomonaki kaka mokili esarete. Tomonaki mokili esuki. Papa kuluta kufi na bato libanda, mwana Kimbangu akufi ibongo kolo yesi mwana Nzambe. Papa Simon Kimbangu ye moko iba papa tomonaki yango likamba kokamwa. Et pourtant ndenge tolobi papa président nga utoloba na biso maloba papa mfuma longo ya le 2 janvier tokolanda kango biso banso ebongaki kamsa biso te. Papa kulutu naloba le 12 février mokola mbotama na ye nalobaki na bino awa papa kulutu atikilaki biso héritage monene oyo yazaki kobenga bolingo, azaki koteya biso butu moi bolingo nalobaki na bino awa le 12 février. Maloba wana eza kozanga na papa kulutu te. Esika nyonso azaki kokende azaki koprêcher kaka l'amour bolingo nayebisaki bino yango bolingo eyali lokola moteur ya voiture. Nayebi te soki bobosani me nandimi te. Ntango ozali na voiture oti moteur na yo, mais na kati na moteur wana soki biloko misusu ezangi moteur ekodémarre te, voiture ekodémarre te. Po biloko misusu ezangi na kati tozali komona na Afrique bien awa tomonaka pe mécanicien ye kobongisa voiture. Mais soki bouger ezangi toza koyoka sobanso toyali awa biloko mingi ekokotaka na kati na moteur soki ezangi voiture ekodémarre te. Toyebi yango biso banso joint de classe soki na mboka bako patron eloko bo ezangi nini yango joint de classe eza te. Biso banso toyebi yango. Biloko wana ezali lokola bolingo. Tango ozali na bolingo okozala mwana na mibeko. Tango ozali na mibeko okosala misala. Makambo wana misato nde bapapa batikilaki biso. Bapapa balobi biloko wana soki tosaleli yango te pasi na biso ekosila te. Omoni ndenge tokomi na pasi. Bomoni ndenge tokomi na pasi. Pasi eyeba tata na ba mama. Pasi zali. Kufa epai. Nzala ba maladi ndenge na ndenge. Kende na ba hôpitaux bongo mona. Kende bongo mona mawa fu saluma ya misu fu ebima. Surtout na bamboka na biso ya Afrique. Basoin ezali pasi. Soki mbongo ya te mutu pa kufina ya keyi.
tokanisaka. Bolandi ndenge papa prisa utoloba. Nalobaki na ye loba makambo nyonso tu. Papa walembo makambo lobi na ye biango na vivaki yango pe na nkamba. Basoda wana na mona bango. Tomona bango. Mama walembo ayebi. Baya Marie, ba maman Nelly. Malgré tout ça qui est bana mike. Mais to bosani ba image wana te. To bosani yango te. Papa kulu to mwana 7 ans, abangi te. Alobi solo alingine ko buka lokuta te. E bongo biso bana vitre to kobanga te. Bana ya vitri tozala na bolingo makasi. Tokanga na makasi tozala na bolingo makasi. Bako talela kaka biso awa. Me pona nini? Likambo ezali wana. Na likambo nzambe azare gozalaka te. Tofinga mi ya ndenge na ndenge. Ba papa kutu bafinga ki bango. Bongo biso kaka. Tozakuna te. Balingi ne ba distraire biso tozala mayele. Tozala mayele bana e vitri. Tozala liboke moko. Na bokabwanye kimie kozala te. Soki to yaki aweza na tina. Soki bolanda kinga yawe ezali na tina. Botali ngai te ndenge na kolobaka. Botali papa Simon Kimbangu na ba papa bango misato. Tango tozali na bolingo te. Tokomona pasi. Papa lobaki na biso bande ko nga ba yebiang. Soki bino bana na biso bokangani te. Pasi ko sila te. Papa kebisaki biso. Yango nga na lobi o nini boy. Neti ndoto ezali hasard te tozana vitri. Depuis mois de mai nakobandela kango naloba yango na ndeko nanga papa marteau yaya likambo te. Mais ba contre temps yaka. Mais moi, je me dis, Christine Telema. Vitri yango yo. Nzamba ya kana makambo ebele. Nzamba kozala kana makambo ebele, mabomba mi ebele. Lelo yo biso na vitri. Tozala na bolingo makasi. Ndenge papa utukotangela biso. Ndenge bakoteya ka biso mokolo na mokolo. Tata utukoteya biso papa pasteur ate biso. Tozala bana mayele. Tozala na bolingo makasi o babengi makasi. Tozala bana na mibeko. Pe tozala misala. Ndesika tata nzamba ko sepelisa biso. C'est vrai pas c'est elle. Mina mwana papa Simon Kimbangu pase kozalaka te. Lelo ta uzite leba kopesa yo. Pona nini obeleli kombo na ye? Pona nini po bengi ye? Makambo to kolobaka ko panza na mokili mobimba ba réseaux sociaux zokayoka. To salaka attention. To tika ko finga. Ba papa na biso. Fuma longo tango ya laki. Yo saka na papa kulutu. To finga papa kulutu. Ya. Obie papa kulutu. O finga papa mfuma longo. Ako belati. Abeli. Pona nini po fingi ndeko na ye.
fuma mbanta tanga koyoka na mboka mawa akiade biso tokoyeba ndenge nini tokoyoka na munoka papa fuma longo tokoyoka na munoka papa kulutu mbuta soka yoki likambo oyo kosala ye ndenge nini totika kosakani na batata na biso nzambe akokufaka te nzambe akolakisaka makambo ebele oyo tovivaka mokolo na mokolo balobi makambo ya résolution wati tobangaka na biso soki oyebi likambo to botunaka biso me mpo nani likambo oyo nalobaki yango na ndeko na nga moko mikolo eleki moye toloba ezali te alobi yaya mokolo mosusu bimisa yango navandi mame mili aza kobenga ngai 2 jours après et pourtant nga nasololaki yango na mame mili te mame mili alobeli ngango ngabi mame mili nga kanisi obosana na yo ta yaya papa batiki biso bana mikete toyebi makambo ebele papa ye ayokaki nga ntango nazoloba semeki mili alobeli makambo yango ngabi wi ngabi me tokokobosana te me nzambe moto asali ye akanisi yango nga mpe nakanisi toyebi makambo ebele tolobaka na biso te mokili mobema boyoka ngai lelo totika soki boyebi likambo te luka boyeba me bokoloba basi bayebi nini bongo mama mwila asalaki mosala nini ayaki mwasi boluka boyeba mpo na nini likambo oyo biso toyebi ntango moto atuni nga te nakoloba pe te papa kuluta alobaki tout partira de Paris nga te mona alobi yango bato mingi bayali bayebi likambo oyo tout partira de Paris tozali kokende ka batata na bamama nalingi bolanda maloba papa mfumu alongo ntango papa koluta tiki biso bokolimbisa nga nazuka mwa temps me bolimbisa vraiment papa jodel soko kotiela biso maloba papa mfumu alongo likambo ya liwa tokamu yango te soko nkolo yesu mwana nzambe alekelaka nzela mosusu nde papa Simon Kimbangu mpe alekaka nzela mosusu nde yo mpe okoleka nzela mosusu kasi yesu mwana nzambe toyibi nde asola azali mwana nzambe alekaki na nzela ya liwa tolandi papa Simon Kimbangu ndenge toyoki na mama Mikala akufi ndenge nkolo yesu asalaki asekwi amilaki papa Simon Kimbangu akufi asekwi amilaki donc likambo wana ya liwa moto akamo yango azali te biso nyonso tokoleka bele na nzela wana mbala mingi tokowoka kwa makambo ndenge na ndenge kasi bobanga na bino te ndenge tusi toyibili yango ete solo ekobongwana na lokuta te elokuta mpe ekobongwana na solo te nde nzambe azala satana obie satana azala nzambe ekuku kusala masoko moke te nzambe akutikala bele nzambe esatana akutikala bele nzambe ndenge tolobili tokamata bele solo totambola na yango elongo tozala na bolingo monene tozala bato na mobulu te biso tozali bato na kimia ndenge nkolo yesu azalaki mutu na kimia
mutu akubundisa baninga te, mutu akuchola te, mutu akola kufinga te, mutu akola kujwa biloko baninga te. Tango oyo bakanga kaye ya solo Petro ndenge bovu ibaki ndenge alingaki nkolo akataka lito ya Marcus, me Yesu asepela kite. Yesu aboyaki, Yesu akamate lito yo wana ajungisi dilubane yete soko na lingaka kubunda ndeza nanga mpasite kasi izalintina wana tetekate wewe ilingi Nzambe salama. Papa Simon Kimbangu bosibo yibi ndenge pe ya lubaki baoyo bakubanga kuchola ma kufinga ma malamu ne bakena musika pamba te soko yena lekanisi alitikana kana kubunda zala wate eloko moko izanyenga yizalite kasi moko ndenge to yibili tango moni mpasi elegi akamati bele brick abwake na soda zokaki Nzambe asepelaka de kamwana te munduke elelaki mwana akufaki to yiyonso wana donc de kambu moko akokama izalite. Donc bisu tozali batuna kimia tobanga na binu tobanga na bisu te tokolonga tozala na bolingo tozala bana na mibeko etosala misala lelo yo papa kuluta sekeyi ezali nanga pasi na kati na mutima pana kokabwana pamba te tango bakanga kabisu ngana zalaki na mbula misatu ye azalaki na mbula sambo oyo ngana landi azalaki na mbula mitano ebe ye akayina ye atiki bisu kasi à l'âge de 15 ans ndenge tata lingaki ngabe na kanga maka na landa kaye. Donc banda 1933 te vandi na papa kulutu tina mukolo malelo e sika yonso tunga na zali yepe azali kasi lelo tsito kabani ye asia jungi na ye e sika wana tolungwaka to yake mubembo mingi neba umili mingi tangu mukeba jungi isika tokulungwaka me pana kukenda kuna tokokendana ndenge nini na mwani baninga na biso balungu na puto mpate bajunga hawa ifo baza na passeport wana lubilo kula mundimi kasi il faut ajwa visa soko visa izalite bakutika yote nde okotawa ube okene na Braza ube okene na Angola ube okene na Puto, il faut visa. Lelo yo papa kulutu na oyo makambo alonaki na oyo ya kitoko na oyo ya mabe azali esika moko na Nzambe na ye pate rendre compte na maoyo nyonso tu tobongisaki awa. Donc toyaki mubembo na biso ekosila mokolo mosusu ndenge esili oyo ya papa kulutu ya solo ye alingaki tende tolela ye alingi tende tolela tosambila toyemba bele makabwana ye alingi. Donc ndenge tosito lobi mobemba papa kulutu esili tozali na makambo ebele me mikolo tozali awa tokobongesa etokoyoka yango ndenge yango ezali. Bana papa Simon Kimbangu tobanga na biso te tokolonga tokamata kaka bele solo tokamata bolingo etosala misala na biso tobonela ukumbi ya tata mwana mpe elimu santo yo zali tata na biso soko sengi na biso bana eloko nini
il faut jouer yango soko topesi yo yango te okosepela te ya solo yo mutu opesaka biso papa kulutu po ate azala na biso motambolisi kasi ndenge obengeli ye epesi biso mawa na ntina na séparation ya mosuni pamba te ya molimo tokulongwaka kuna etukujunga mpe kuna yango wana espoir ya moko na kati na biso tozali na yango mpo na séparation oyo esalami nde tukukutana mikolo na biso mikesani yo opesaka na moko mikolo na ye ayaki mobembo mikolo tozwaki soko yango esili visa esili na rien à faire il faut tochunga esika na yo me tokujungela ndenge nini yango wana kaka nzambe tata nkolo yesu musantu kamata mulimba papa kulutu na bengi ye papa kulutu pona nini yene mobokoli na biso nyonso tu famille mobimba mobokoli na biso ye akokisi ndenge yo lingaki bobengi ye boyamba ye bongisela ye tikate azala na bino elongo po ate biso bana na bino tosepela biso bana na bino tozwa nguya oyo tokokosala ndenge tokokotambola na yango po ate tokokisa mikano na yo tosengi na yo nzambe tata nkolo yesu mosantu opesa biso kimia biso bato totikali na kati na musuni mpe na kati na molimo na biso totosa mibeko tosala misala etozala bana na bolingo tosengi kimia na kati na mokili mwa biso ezali kado yo nzambe opesi na biso banda na Bazaire na mboka na biso na Kisasa na Bandundu na Equateur na Ozaire na Kivu na Shaba et le de Kasai oriental na occidental ezali bele mokili moko pambola yango tikate batambulisi na biso mokili lata bango po ate bakokuyiba yo penza solo esika nini muntu mwindo alongwaka tala mpasi ezali na biso na kati na mokili muntu mwindo azala mayela ndenge nini kasi amona na kaka lokola eloko ezangi ntina nzambe tata nkolo yesu elimu santu boza koloka likambo na biso po ate soko tobongisi likambo wana solo tokuzwa manso maza na biso mpusa yo mutu yake na biso elongo yo mpe kujungisa moko na ndako na ye na kimia na tina na bolengo na bino na komu na tata mwana pe elimu santu amen. tosilisi boye okombo tata mwana pe molimo santo papa se alobi nakoki koloba lisusu te tosilisi boye kolingo na bino misa tata mwana pe molimo santo papa tobengi bino lisusu kobanda ntongo papa oyoki mabondeli na biso ya ndenge na ndenge oyoki kolela biso bana na bino epa na bino papa kulutu lelo yali mokolo na yo papa ya solo le 17 eyalaki mokolo moko ya pasi ya kolela ndenge nalobaki tout à l'heure papa oyo balelaki oyo bafingaki papa bafingaki balobaki oyo bakoki koloba papa boyokila biso kaka mawa tozali bana na bino tosengi epai na yo banda mino ebetaki ya vendredi papa tosengaki oyo tokoki kosenga mpo yali mokolo monene papa bino bolobaki a chaque fois baanniversaire na bino yali papa toprofitaka tosengaki oyo esali biso papa kopesa biso bana na bino botala mabe na biso te papa tozali na mokili ya pasi baproblème ya ndenge na ndenge papa toyebi ke bozali na esengo te tata nyonso akozalaka na esengo te soki bana bazali na bokabwani papa bolimisa biso kaka tozali bana bokomisa likambo mokuse papa papa boyokela biso mawa bokatela biso likambo oyo papa
tozali boke moko papa nini ezangi papa nguya nyonso boza nango nzambe akokufaka te papa bokolakisaka biso makambo ebele me tomiyebi na biso te papa kosalisa biso tala bokabwani papa tokolelaka butu moi tozali na bapasi ya bunzoto pasi ya milimo papa mingi bayali ya papa baproblème ya ndako baproblème ya santé ndenge nango toloba tout à l'heure ya mikanda bopesa bana na bino oyo ezangi bopesa biso oyo ezangi papa bokende kobimisa bana na bino papa na kati na bopito papa kotia maboko tosengi epai na bino oyo asengaka papa ye moto azwaka papa bolimbisa biso papa na mokolo ya lelo papa kuli tolele epai na yo papa otala biso bana na bino papa na vitri papa tozali kofingama kotolama makambo ya ndenge na ndenge pesa biso mitema minene tolingi te badistraire biso toyaki apamba te papa tolingi kimia ezala na kati na paroisse na yo ya vitri papa ezali paroisse na bino azar ekozalaka te na likambo ya tata nzambe me likambo tokozwila yango ndenge nini tolobi tozali 26 te tozali 3 te me mpo na nini tozali koloba bongo papa po bino botikaki biso ndenge wana te ndenge papa paster abokote ya biso botikaki biso papa église kimbangiste tozali bakimbangiste tomonaki ke wana ezali bokabwani papa nakoloba boyo nakotolama me nazali na kobanga te bino bofingamaki te bongai mutu pamba papa limbisa biso bana no basali mosala malgré pasi me tala basacrifice bakosalaka papa yo moko kaka moto kozongisela bango papa zongisela bana na yo papa oyo bakobimisaka butu moi pambola bana na yo bosi bopambola bango banda kala tolingi ndotela biso kimia papa tofingi bino mingi tosengi bolimbisi papa kulutu bino bayali banzambe ya mawa bimisa biso kobimisa tokoli kobimisa toyebi kibozana esengo te mata na mutu moko ya malamu boyokila biso mawa papa boyokila biso mawa mokili eyebi nango te ubienga kimbangiste na yebi na ngai te soki bino bosiliki nini ekoyaka bokoya kosala likambo moko papa ekoningisa mokili tolingi te papa yokila biso mawa tosengi bolimbisi papa na bolimbisi toyebike ntango bino bokosilikaka bokosalaka likambo moko me moye biso bata mokili tososola yango ezali te parce que ngaki mbangiste na bosani maso oyo boteyaki biso likambo ntango bapapa balobaki elingi koloba nini likambo elingi koloba nini me papa tobosani na biso maso yokela biso mawa papa tolingi kozonga na bandako yo kokabwanaka na motu te zongisa mwana moko ndenge ayelaki na esika oyo zala na biso tikala mpe nsima okombo ya tata ya mwana mpe limo santo amen okende malamu soki tata nzambe abongisi tokutani mokolo ya yenga Allo tozali na canal Kimbangu 1 ya solo ndenge boyebi ke lelo ezali mokolo monene donc na ndenge boyebi ke papa uta kotika biso na nzoto me na molimo toujours azali atika biso le 19 mars de 1992 lelo oyo tozali
na 2017 bobike tozali toujours na continuation ya fête ya papa na biso ya tika biso na nzoto kasi na molimo toujours azali na biso ya solo papa ba mama ndenge butu ko yoka mai oyo papa pasteur butu ko teya na mai oyo pe mama butu ko pesa biso na kati na message ya solo message oyo ngana tikali ko yoka pe on a betili sete oyo alubike na tango tozali ko senga papa donc photo senga na ndenge moko bisembo na tango sengi ye akopesa nyonso tu olingi mais na tango sengi ke na ndenge wana kaka yango ezaka no vala ke ngai nazali kozwa resultat te yango wana bandeko tomeka kotala tomeka kososola na tina nini mama alubili boy en tout cas te ezali makamoko ya mutu ya penza oyo ngai nakangi parce que tomonaka solo bandeko ebele bazali kokende na bandako ya nzambe bazali kolamuka na batongotongo puis bazali kotya mabolongo na bango na se na mai oyo basengaka bazali kozwa te tozwa baexemple na banzoto na biso ezali kobela na bamikanda na kati na mboka oyo me na ntango ozali na koloba mpa ya nzambe na yo te toujours yo kolobaki no vala nazali kokenda na kati na eglize kimbangisi ozali kotyola lelo oye na kati na ngomba ya papa Simon Kimbangu ntango okende obandi kofinga bapapa na kofinga ozokosenga lisusu eske yo ozali seri ye papa akoyokela yo te akoyoka te mais soki na ntango yo ozali kokende na ndako ya nzambe epai na ye tata ozali kosenga na ndenge ya solo papa mama oyo nyonso olingi okozwa yango tokanisa te ke no na ntango osengi lelo na minute wana ozwi te nzambe azalaka na basurprise ndenge mama okoloba nzambe azalaka na basurprise lelo osengi epai ya moninga na ozali pembeni ka motu osengi aza nango te me nzambe akende kosala na motu mosusu oyo akopesa yo yango wana bapapa bamama tozala makasi na koyoka message ya bapapa puis oyo ezali paroisse oyo esalemi na ndenge ya hasard te paroisse oyo na ntango afanda bapapa balobeli ye moko atelamaki alobaki tu ntango oyo ekoki ya kokokisa mai oyo ya batata na biso mai oyo batata batikela biso tolingaki tobungisa yango mais alobi ngai natelami na bambula nyonso nazeli nalingi mpe kolekisa te ke no bafete ya bapapa nyonso toleka kaka boye sans ke tozwa solution yango tozali koluka na kati na miniti oyo solution mpe sezwamaki topesa temps na temps nango parce que tolinga te ke no lelo tosololi lobi tobongisi nzambe ntango akozwa décision na ye ezala kaka seconde yango wana bandeko na ngai tobondela makasi ya solo na molimo puis na nzoto soki tolobi ke tolemisaka banzoto na biso nyonso to mpe moye tovanse eza te na koloba yango tokozwa solution na kosolola yango tokozwa solution totangi pamba te tozomona pamba te na oyo toyebi azali kosala mabe na kati ya lingomba toza na courage ya koloba no papa tika mama tika totika mabe tozala bana tata moko mama moko pourquoi tozali koswana pourquoi tozali kobunda mabeni oyo tozali kosala eza mabe makasi bapapa bazali na kosepela te bandeko bino boza mosika bino bozolanda makambo nyonso to oyo na kati na écran na batelevizio tomeka kososola kasi tomeka te tososola na biso tozali na vitri na baoyo bazali na 26 baoyo bazali na 3 ngomba na biso ezali biso nyonso na nkamba mais mabende efani na kati na mboka na nkamba tolingaka tobongisa po tokoma bomoko toutilize papa te tolobi bieke toutilize papa te azali mutu na bunzoto azali mokonzi na biso ya solo tozali kotya contre mire na biso baresponsable toza pembeni na ye yango wana bandeko tosengeli tolala tokanisa oyo yango nasengi na kombo ya tata na kombo papa Simon Kimbangu oyo ayaki na kati na mokili na Afrique po ete alongola biso na bulumbu
tika kombo na ye ekumbisama echangelama makasi na kati na lingomba tolongola mabe tutya bolingo. Merci bandeko. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo, mais uma vez acabamos de agradecer telespectadores que iam nos seguir por informações do canal Kimbangu 1 e Vitry. É uma bela cidade. Em nome da cidade, Cidade de Paz. A cidade onde está a paróquia de Vitry é Cidade de Paz. E por isso, pedimos para todos os cristãos da Igreja Quimbanguista, em 3 e 26, pedimos para nós todos sermos unidos, para a gente tentar resolver as situações da nossa igreja. Ficamos durante 15 anos, muitas famílias se separaram e muitas famílias que choram à esquerda e à direita. Será que isto é correto? Não correto. Onde estamos a ir? Onde a gente saímos? Em dia de hoje acabamos de ouvir mensagem de mamãe Cristina, que ela acabou de nos dizer: o amor é uma coisa pertativa. Mas essa coisa de pertativa, para a gente tentar dizer o amor é uma coisa pertativa, como a gente podemos chegar nesse ponto? Todos os dias os papais nos pediram o amor, o amor, o amor, o amor. Se uma família que não tem amor, é uma família morta. E a gente fizemos as divisões dos filhos dos papais. E quando a gente vamos conseguir unir mais uma vez, para ser um bloco, como antigamente os 3 papais brincavam, sorriam, comiam junto, e nós também comemos com os papais. E vivemos com os papais, e dormimos com os papais. Em dia de hoje, os filhos, onde eles estão e onde a gente estamos a chegar. E hoje estamos no dia 19 de março. É um grande dia. O dia de separamento do corpo do papá, quando ele nos deixou em espírito, em corpo, mas em espírito estamos sempre juntos. E foi dos melhores momentos. Pedimos tudo que a gente queremos, mas temos que saber pedir. Porque esta foi a palavra da mamãe Cristina. Pedir toda coisa que nós queremos. Se não sabes pedir, nunca vais conseguir. Mas a rezar com calmamente, com amor, com felicidade, aí vais conseguir tudo. Mas se tu pedir com o coração fechado, nunca vais conseguir. Papais e mamães, demos tempo ao tempo. Pedimos a Deus que nos ajude. Pela próxima vez, vou-vos dar uma boa declaração que estamos a preparar da mamã. Obrigado e feliz noite, e boa noite, e bom dia, e bom domingo, e boa semana. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, terminamos assim. E tchau.